Pokwana lelo yawe dokumisio donetolio. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Sarebo Shaya Baba. Ramana Seabo Santa. Shenderebe Sai. Oui, ozali zambe na bomo ikolo. Toyeli boso na yo na pokwa lelo mosantu kwete yo ozali nyonso pona biso nkolo. Zambe mosusu lokola yo azali te nkolo kumama. Toza kotatola monene na yo kati na bomoi na biso na pokwa oyo nkolo. Toza kotombola yo likolo na nyonso mwana na mpate. Toza kotombola yo likolo na bonganga likolo na bondoki. Toza kotombola yo likolo na ba maladie na ba infirmité. Toza kotombola yo likolo na sécheresse likolo na bobola. Likolo na kozanga toza kotombola yo mokonzi. Yonde nzambe mosusu ajalite papa. Merci Adonai pour la présence na yo kat na biso na pokwa oyo nkolo. Nzambe mosusu te aza lokola yo. Toza kotika solo pokwa oyo na maboko na yo mosantu. Yondo tomba malikolo na nyoso. Yondo ozala nzambe kati na biso. Libandelo kino suka. Ya mabonde liyo tosili kokota. Yawe biso toyeko mitika na loboko na yo. Pwete otambola na biso elongo. Pete yo bimondi sakat na bomoi na biso. Solo to pamboli yo mosantu. To bondel na kondima na kombo na Yesu. Amen. Amen, amen. Totelemi likolo toza kobetela mokonzi maboko. Betela e maboko lokola mutoza na bomoi. Hallelujah. Yesu aza na bomoi. Betela e maboko po ete ezali ya ye. Lokumu nyonso ebongi bobele na mwana na mpate. Toza kotatola ete azali nzambe na bomoi. Na pokwa oyo. Amen, amen. Oui, liboso na nyonso. Tozu ba Bible na biso toza la déclaration de foi. Otombo li Bible na olikolo. Olobi, ça c'est ma Bible. Je crois qu'elle est la parole de Dieu. Je suis ce qu'elle dit que je suis. J'ai ce qu'elle dit que j'ai. Et je peux faire ce qu'elle dit que je peux faire. Comme je vais l'écouter cet après-midi, mon esprit sera nourri. Mon intelligence renouvelée. Et ma vie transformée. Je ne serai plus jamais le même. Je le déclare. Et je le crois. Ozakobeta maboko makasi. Pe ozakozo esika na yo. Amen, amen. Boye tozali kozongi salisusu matondi et papa Christophe. Bien kazakat na bisote. Na kopesa biso opportunité ya kopesa ko matanesika oyo pona kokoba na kokabola ko exhorter peuple na Nzambe. Zamba pambola moumbu na ye pe libota mobimba. Zamba pambola yo yo mutoye na pokwa lelo. Po etozoko comprendre makambo na bonzambe. Alléluia. Bible lobi l'humilité précède la gloire. Tant tozako miki saliboso na ye, gloire ezako ya na sima na biso. Zamba pambola yo malgré ba occupation na yo, onimiko ya kosambela na biso na pokwa lelo. Zamba pambola pe bande na biso baza en ligne. O baza ko na biso depuis mardi. Kola mona pe bango pe bosenga na bango zamba eba na kokokisa. Amen, amen. Oye, sans plus tarder, parce que lelo toko bonde la penza. To changer si j'étais à Matéa, si j'ai zalolenge moko kaka, percée et restauration. Alléluia. To banda ki yango depuis semaine wana. To lobela ki yango mardi pe toza kokoba na lelo. Kolobela yango muke. Liboso toko tanakati na kobonde la. Pambate nzamba lingete bomo inayo. Ezwa vitesse mususu. Bomo inayo ezwa vitesse de croisière. Bomo inayo e prospérer. Etika la kaka ya kostagniete. Wanande posa na Nzambe.
alingi ko restaurer makambo ebele kati na bomo ina yo pe na bomo ina ngai. Boye passage totanga ki mardi tozotanga ngo lisusu lelo tozana mukanda ya Ecclésiaste chapitre 10 versets 5 à 7. Ecclésiaste chapitre 10 versets 5 à 7 bakotangela biso yango. Ecclésiaste 10, 5 à 7. Il est un mal que j'ai vu sous le soleil, comme une erreur provenant de celui qui gouverne. La folie occupe des postes très élevés et des riches sont assis dans l'abaissement. J'ai vu des esclaves sur des chevaux et des princes marchant sur terre comme des esclaves. Amen. Amen, amen. Maman Zambé pambola yo pour la lecture et l'obana Zambé. Awa eza roi Salomon azali ko kolobana esika oyo. Parce que azalaki roi oyo atondaki na sagesse mingi. Na mayele pwete ya ibai kosenga ngwe pa ina Nzambe pe Nzambe akokisaki bosenga na ye. Kopesa ye sagesse pe intelligence. Boye sagesse pe intelligence oyo esalaki ye kozala roi munene kati na se na mokili oyo. Amen, amen. Parce qu'en plus de ce qu'il a demandé comme intelligence et la sagesse, Zamba kombla qui est na bozui koleka. Amen, amen. Roi Ondaza kolobasio kat na wesika lobiete. Il est un mal que je vis sous le soleil comme une erreur provenant de celui qui gouverne. Alobi na moni mabe moko na se na mwese. Na se na moi. Pona ngai naza komona ngo eza lokola erreur. Oeza koute pa ina oya zaliko kamba. Alobi ete la folie occupe des postes très élevés et des riches sont assis dans l'abaissement. Alobi liboma esili kozwa bisika likolo. Liboma esili kozwa ba poste ya minene kati na mokili kati na mboka pe batu na bozwi bafandi na se kati na kolela. Komona batu na mayele, batu na bwanya, batu na bososoli, batu bazali na ba kapasite na batu nyonso pona kozwa ba fonction minene kati na mboka, kasi batu oyo bazako traîner na misère, na ko souffrir, na kozanga. Chaque fois que bazako kotisa ba CV na bango à gauche à droite, bazako zwa bi anoté. Liboma esepeli ete batu oyo babongi te bazo esika oyo ebongi na bango te. Alléluia. Na posa na Nzambe ezali ete mutu oyo asengeli azo ebonga oyo esengeli. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Amen, amen. Mais liboma elobi boye te, elobi le contraire. Elobi mutu oyo asengeli te, yende ebongi azo esika likolo. Mutu oyo abongi te, yende asengeli afanda bisika bileki likolo. Batu na bwanya na bososoli, batu na kobanga Nzambe, baza kobika bomo ya pasi. Et pour l'Ecclésiaste alobi te o ezali erreur de la part de celui qui gouverne. Alobi, je vis des esclaves sur des chevaux et des princes marchant sur la terre comme des esclaves. Azoko koba na ko constater toujours le contraire. Comment on a été bateau bazoko tambola na bampunda ya kitoko. Bateau bazako tambola na mamituka ya lokumu. Eza ba esclave. Alléluia. Mais ba prince bazako tambola makolo. Na basapatu ya kotoboka ya kobamba. Bazako tambola na ko souffrir. Bazako kemba. Azako observer makamboyo. Le sage, le roi Salomon. Alobio ezali erreur. Makamboyo ebandi na tangu wana kino na bikeki oyo tozako koba ko constater makambo oyo. Ete batu ya lokumu bao babongi
bana na nzambe oyo bongaki ete baokipe bisika ya likolo baza kotambola na makolo baza kotambola na kolela na kozanga baza kotambola na eloko ya kozanga kolia pona ye alobi eza liboma. Amen, amen. Et ces choses, ça doit nous révolter. Parce que nous sommes des enfants, des fils et des filles du grand roi des rois, seigneur des seigneurs. Amen, amen. Biloko ya kitoko, ezaka kapona bato banaka occultisme te na magie te. Parce qu'au fait, les lomo qui les okota lisaete, soko nyo koma malamu na vie, il faut kota na kat na baloge. Amen. Te. Mutu abongisaka bato ezali nzambe. Amen, amen. Tangu ya lobaka pe makambo nyonso efungwamaka. Batoma Paul, apôtre Pierre, azako tuna nkolo Yesu alobi mesiko biso totiki nyonso tolandi yo. Vi na biso ekozala ndenge nini? Yesu ebisi alobi ete mutu moko te akotika nyonso aza na yango. Libota ndaku bilanga na ye. Nyonso ya yebana alanda ngai pe bomo ina etika lolenge moko. Mutu wana akobuka alobi na siècle présent. Alléluia. Alobi na lola te awa na se. Yesu aza koloba. Abi akobuka dans les siècles présents au centuple. Lobana au centuple. Oloni moko ofobuka 100. Wana ningenza Yesu aza koloba. Alobi mutu moko te akotika o nyonso ya ye. Bilanga na ye, ndaku business na ye alandangai, sans pour autant abuka au centuple. Na siècle présent, pe na mikolekoya na vie éternelle, pe na mikolekoya akozwa bomo ya seko. Alléluia. To bianga mikobika bomo ikitoko awa na se, pe na sima mikolekoya, tozwa bomo konzi ya likolo. Amen, amen. Bokonzi ya likolo toza na yango parce que siko yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Wane za déjà assurance pour nabiso toko yamba yango toko kota kat na yango. Mais awa na se, bien qu'il y aura des tribulations, bien qu'il y aura la faim, la soif, mais Yesu alobi nous allons récolter au centuple. Lobana au centuple. Ezali lobana nzambe. Mais le constat c'est que eza mususu onde toza kobika. Jusqu'à tozo mituna mais est-ce que lobana nzambe oyo eza solo to eza solo te. Eza solo lobana nzambe. Amen, amen. Tokobuka parce que ezali lobana nzambe. Omoni Satan azako nyonga biso, azako troubler biso, azako yiba biso, komema biso ete totanga makomi na nzambe te. Peut-être totikala toujours na kati na ignorance, peut-être akoba na komanipuler. Mais liloba oyo ezali solo. Liloba nyonso ya nzambe ekokokisa malolenge ya alobi kati na yango. Amen, amen. Satan azali moyibi, azamutu na lukuta, ayaka koyiba, kobotola, pe kobebisa. Amen, amen. Azako ya po maintenir biso na kati na boumbu, na kati na ignorance, na kati na bomo ya kolela. Mais nzambe na biso azana un plan merveilleux likolo na bomo ina biso. Amen, amen. Plan ya prospérité. Lobana no plan ya prospérité. Parce que Bible lobi, je souhaite que tu prospères. Que tu sois en bonne santé, que tu prospères, qu'on prospère l'état de ton âme. Alléluia. Plus toza koya kozwali lobana nzambe. Plus lobana nzambe za kopesa biso bomoy. Plus nous devons également prospérer sur le plan matériel. Amen, amen. Alobi à tous égards. Alobi kakate na plan moko songolo à tous égards. Na ba domaine nyonso biso bongito eba na ko prospérer. Amen, amen. Waneza souhait posa na nzambe yango wana. Mais makambu tozobi ka eza contraire. Il y a des choses qui nous réclament kouta na ba kokolo kokolo. Il y a des choses qui nous réclament ils na kati na mokili, na ba quartier na ba avenue. Il y a des choses qui nous réclament ils na kati na mabota parce qu'il y a des gens qui ont conclu des alliances et qui ont engagé des générations pour dire que batunyo se bongi babika bomo imoko. Alléluia. Mais yonanga yeloko satana sili kobosa na ete to sili kokota kati na Kristo. Alléluia. To komi bikela munasika. Balwa nyonso ya alliance nyonso ya engagaki bakoko pe bambota na biso to supar na yango te. Bongi to telemela biloko oyo to kweisa yango poto bika bomo ina biso pleinement ndenge zamba sili ko bongisa yango. Amen, amen. Boye ezali na kaki biso mardi na lobiete bongaki na partager vision moko to songe
onzamba la kisingai. Amen, amen. Eza mwa mikolo sili koleka. Na butu naza kolala. Naza komona omoni lokola ba carrière ezalaka na ba katanga kuna esika ba salaka ba mine kuna ba minere. Na moni concession munene tozalaki batu ebele kat na yango. Je pouvais également identifier moi batu mususu ya etonga na biso awa. O bilongi mususu naza komona na kat na carrière oyo. Amen, amen. Na kat na carrière oyo tozalaki kosala. Amen, amen. Tozosala musala lokola ya ba je peux dire ya ba esclave. Omoni esclave a se contentaka na eloko munene te. Esclave a se concentre kaka na mayo baza kopesa ye na lipo baza kopesa ye akolia. Des fois peut-être elamba moko basombeli ye. Onyo se tikali, ce sont des travaux durs, ce sont des travaux forcés. L'esclave travaille même dans l'extra temps. Balobi ngonga eza musala ezali 7-8 heures, mais l'esclave peut travailler même au-delà de ces temps-là. Ba 10 heures, 12 heures. Mais rémunération na eza ko suivre te. Rémunération na eza li limité. Eza muke makasi. Amen, amen. Ceux qui passent à Koboudé, il faut pas mettre un fimbo. Abi oza na droit à réclamer te parce que oza esclave. Amen, amen. Bomo ya esclave eza bomo ya passe eza lokola bomo ya mpunda. Punda bapesa kaka mungwa. Tamsuma ya komela mwa matiti esili. Il faut amema mukolo na ye bisika nyoso engebo ya sepeli kokende. Azana lifuta mususu te. Ndebo mo esclave yango wana. Alors je me suis retrouvé na kati na concession munene oyo. Tozo sala musala. Nous étions en train de chercher des richesses. Toma banga ya talo. Bat musu wazo ya mike à un moment donné na yoko ma place moko na beti boye. Na yoko mona diamant moko ya munene boye. Epesi ngai malili na nzoto. Amen, amen. Natali pembeni na ngai nazo mona ndeba to bamona ngati na zui diamant na tina poche na ngai. Na continuer ko travailler. Na yeko beta lisusu na yeko mona susu ya munene lisusu eza lokola ba émeraude eza ba mabanga ya talo eza lokola couleur moko verdâtre vert boy. Ça sont des pierres très précieuses. Ya motuya natali tala na moni tela tina poche na ngai lisusu. Na usala sembla siko ya kosala musala. Paf nazo poussa na un moment donné na se revolter na bité. Mabanga oyo ya minene oyo tokopesa ngo epa mutu azonyonga biso te oyo. Oya futa kabiso eloko moko te. Moi, je dois sortir avec ces pierres précieuses na kati na concession oyo. Nazalaki très déterminé dans d'autres wana, j'étais très révolté. Nabi te bo umbo ebongi esila. Amen, amen. Alors nazui mabanga oyo na komo sala siko sambla lokola nazana lokola nazawana te. Nazo luka ndenge na kobima na kati na sika oyo. Mais on a placé des surveillants, des gardes à gauche, à droite. Okoki kobima na sika wana te. Mais nazo sala toujours sambla nazo benda na muke. Na pusani ti na komi lokola na frontière à concession oyo. Na kesiko na kuta na papa o batiaki ona lokola gardien oazo contrôler barrière oya suka avant batu bakende libanda. Na kena landiebo na bandi ko beta esiko ko pesa e moral na bi me yo oza mikoloboni. Abi ngai na sina umeli awa. Na libota da ye na sina bota na bana na mwasi na ngai tozali awa panda tambula yi. Na bi me tala ngai na zui mabanga minene oyo. Soko salisi ngai tobi manesika oyo tango toko mesika mususu toko partager yango. Atali ngai boye ti albite. Na moni wi toza konyokwa me ngai na koki ko bimanesika ote parce que soki na bimi libota bana na ngai kozala ndenge nini. Bakonyonga bango makasi. Elo ngana kosala ngana kosalisa yo pona ko franchir barrière oyo. Amen, amen. Alors asalisi ngai parce que na batu pe bazali na sous ordre na ye. Paf tokomi na barrière afungoli barrière kirezima eza lokola naza komisa batu mususu pe otozalaki na bango ebongi tobima ekomi tango ya kobima. Alléluia. Alors batu ndambu bandi kobima quelques figures ya bandeko na biso awa na moni yango bazo bima na zo identifier bango clairement boy ti alinga pe na zu décision na bima siko lokola to subisi mo batubele so na umeli mingi awa parce que kuna on dirait basi ba pesi alerte ba constater que mutu moko kuna azana na poste na été. Alors on dit continue à ce qu'on renfort et ya koya net ko récupérer ngai. Na frontière bala moko papa na bien en tout cas bonne chance kende. Al afungoli barrière na bimi al na bandi ko mata siko nazo kende. Nazo mona siko batebele, nazo diriger bango na ngomba boy. Amen, amen. Batebele nazo diriger bango na ngomba, nazo tuna batu mususu. Babite bazali déjà à côté oyo. Alors na sima kuna siko renfort e mebele ba ina ba punda bazako ya penza
pour ba ko récupérer parce que ba comprendre que na bimina biloko ya mine de makasi. Tant que siko renfort na bango ezako ya et si kabiso yi na ngomba wana sikoyo. Alors na bisi bato na bi tozai na bango na bi tobanga te. Amen amen. Même si on va traverser barrière to suna ngambo na bango te to ko affronter bango. Et quelque temps après na mon discours armée munene siko eye. Armée ya nazo mona identifier armée comme si c'était une armée qui était de notre côté. Amen amen. Donc pour nanga c'était des anges dédiés au bazana bampunda suffisamment armés. Baza ko yasiko tangu na tali bango na utala siko nanga mususu. Allez, na bandi ko yemba na noko munoko moko nazo na yeba ndepona ni na ba ikambambwe. Amen amen. Na mitu na mime ikambambwe la kisini ni dilelo na tikale ko solution te na ebite la kisini. Peut-être zala balangi na biso amena ebite. Donc esengo na bi boya sikoyo toza prêt pour na confronter bino. Amen amen. Donc on a franchi cette barrière là. Na moi ba tuebele musuna identifier qui a etonga na biso ya mera. Na sali yango quelque et sali moi mikolo fait temps na sali songe oyo. Je voulais comprendre de fait Zamba ngi kolobani na makambo oyo. Alléluia. Kino na tangu bazo pesa ngai place pour être ba ko exhorter pour na ko ba koteya. J'ai compris que Zamba ngi ko utiliser ngai pour être nazala parmi batoyo na ko entraîner belé batu ebele ko bimana kat na boumbo oyo. Amen amen. Betela nanu Yesu maboko makasi. Batu ebele bazo sala misala li futi eza malamu te. Amen amen. Banda le 1er jusqu'au 31 au tali salaire ba pesiye eza ko nouer le début du mois te. Azana bana bazo ko futi la bango classe te. Biloko akolia ezo ko kate pona kolela salibota. Mais azo kende musala. Amen amen. Ebele tozo sala mimbongo mais ça ne rapporte pas. To sali mais au finish ezo futa te. Amen amen. Et ça, c'est révoltant. C'est qu'il y a des choses où il faut se détacher pour que tu obéis pleinement. Parce que la bénédiction d'Abraham est notre partage. Tu vas prospérer parce que Dieu est déterminé à ce que tu prospères. Amen. Tes finances et kofungwama. Okobika kaka bomo ya kokele la te. Zamba zo fungola ba porte. Amen amen. La richesse ce n'est pas seulement pour les païens. Dans la Bible nous voyons qu'il y a des gens, des hommes qui craignaient Dieu et qui étaient riches. Amen amen. Okotala Isaac azalaki mutu moko azalaki riche. Abraham azalaki riche. Ba Joseph nyonso basalela kinzambe na Égypte, bazalaki na bozui. Ils craignaient Dieu ces hommes-là. Ils marchaient dans la crainte du Seigneur. Mais bazalaki na bomo imalam. Amen amen. Et Yesu alobi ete mutu moko te akotika nyonso ya ye, ala nangai sans que azanga kobuka au centuple. Amen. Okobuka ngai na kobuka. Bokonzi moko te ya molili ekotelemela yo lisusu. Pambate Nzambaza déterminé à briser les barrières. Les barrières vont tomber. Natan otokosala, lo samboyo, les opportunités munene po natina na yo. Amen amen. Nzamba sélectionné oya kobondela, tokobondela. Mikolomi bale tokobondela. Pe makambo minene ko sale makat na bomo inabiso. Batu nyonso bazana ba business, bazana ba mongo na bomombongo, bazana misala, il y aura de nouveau la différence. Alléluia. Nzambalobi, de nouveau, vous verrez la différence entre ceux qui servent le Seigneur et ceux qui ne le servent pas. La folie a longtemps occupé des postes très élevés. Il est temps maintenant que la sagesse soit restaurée. Alléluia. Et comme il tango, bato basengeli bazwa bibonga o esengeli. Amen, amen. Et sur tout le plan. Pambate, toyaki kotika batu mususu na mokilité. Amen, amen. Loba na ye kotika batu na mokilité. Nakobika bilaka na ngai onzamba sila kolaka ngai. Amen, amen. Okobuka, salaire à misère, il faut renoncer na yango. Non. Napesa ki mardi na kisawa na bina radio bazakoloba. Oh non,
Et bapesi yo 8000 francs. Ozana bana 4 5. Sala no calcul, sala no calcul okole isa bango ndenge nini. Amen amen. O eza passe. 8000 francs bana 5 na ndaku. Otala nini bakomela tina tongo ndeni bakolia na midi, pe bakolia quelque chose na pokwa 8000 francs. Moins d'$1. Vraiment. Alléluia. Ça doit nous révolter. Parce que Nebi Ebele peut bazala 4 nabiso, bazoko bi quand même moins de que ça. Bazali awa. Non, nzamba bengi biso na vie à misère te. Alléluia. Non. Misère bongi c'est 4 na bomo inabiso. Nous devons vivre bomo ya esengo. Tolobite ke mignoko esilite mignoko kozala, mais faut tobika quand même. Alléluia. Olambel pe bana soso lobi wi lelo bana balie soso. Soso comment mukolo bona ne, soso ezelo konini. Po batu balia soso, il faut baser la Noël, il faut ezela base la bonne année. Même na ba gouvernement, eza makambo ya passe pe mawa. Okomona mukolo bona ne na mukolo ya Noël, nde bazozo fonctionnaire ba pese moi de soso, na moi ba sakombi misato aloso. Ah. Ane mobimba oyo de soso mibale na sakombi aloso, nde batu bakolia. Eza makambo ya passe. Amen, amen. Ça doit changer. Toko bonde la lelo. Biloko nyoso zako telemela nos sources de finances. Misala mimbongo ekokweya. Loba ekokweya. Nzamba za déterminé. Ba prison wana ezako ena kokweya. Ba prison ya finance ya wana ya pauvreté bongi ebukana. Amen, amen. Toko bima kati na yango. Loba na ko bima kati na yango. O demere tangu mulaina ba prison ya finance, ya pauvreté, ya manque. Non. Et comme tangu makambo ebongwana. Alors na ebite banani o bazwaki ndenge tolobaki mardi ba na mwa biteni ya bilamba na bango. Toyaki nango. Oyaki nango atombola musapine likolo. Oui, ba mususu bazalaki te. Nous allons nous rattraper les dimanches. Tolobaki ete fo talananda kuna yo identifier elamba moko ya kala. O ezali esi enzuluka, o eza expiré parce que bilamba peut expirer. Kalobana nous expirer. O lati yango sukoli o sungoli yango mundela salaka elamba suko après autant de lavage pour naye comme expirer. Mais biso depuis to sukola elamba alobita msu di lavage mais biso to komati na 50 lavage. Toko baka ko suko na pe ko lata yango expira kala. O eza bobola, lobana nu bobola. Omoni ki elamba pende si elembi mais tozo lata yango kaka. Pona kozanga. Nalobaki bilamba wana to récupérer lamba moko ya ndengo wana. O identifier situation na yo financière na lamba wana. Vi ozako bika mukona mukolo ezangi ko fuluki. Identifier yango na lamba wana. Moi eto ya na bilamba wana nyoso ezate tolobaki okokata moi ete na lamba wana oye na yango. Pendant que nous serons en train de yakobonde la uti yango linase, ozako bonde la na konyata yango. Et comme signe ozako nyata situation oyo umelitangu mlaikat na bomo inayo. Amen, amen. Bako kabela biso pe moi ba bout de papier, rapidement protocole, serre d'orcas, des papiers, bako pesa moko na moko la biso ba papier. Nous allons écrire nos situations tozako bika mikolo oyo. Amen, amen. Comment ba situation no nyoso wana ozako bika ya kozanga, ya kokelela, ya kozanga. Oyo comment nyoso? Parce que ozo bout de papier oyo kotia ngo pe na makolo na yo. Eteni ya elamba pe kotia yango sangisi yango nyoso. Pendant que nous serons en train de prier, les choses doivent changer. Alléluia. Il faut makambo ebongwana. Tokotika la bo eseko na sekote. Amen, amen. Différence ibonge ya na bomo inabiso. Il faut batala ke nzambo biso sambela kaza na bomo. Amen, amen. Ozi mwa bout de papier. Banda kokoma ba situation na oyo za kobika. Mususu oza na kati na chômage, ozwaka musala te okotisaka ba CV mais jamais batikala ko répondre yo. Muso kendaka pe mais salaire yango eza yango te. Ezo tungisa yo, tu voudrais maintenant que ces choses-là changent. Osala ka mambongo mais bénéfice na yo mataka te. Depuis au matin 5 ans, 10 ans yango osala ka mambongo. Mais rien ne bouge, bien au contraire capital ekwe ya kakaka. Ekwe obandeli ekwe non. Bible dit Isaac s'aima et il récolta au centuple. Alléluia. Lorsque nous s'aimons, nous devons récolter au centuple. Business est là. Et belé entreprise to kangi yango, ba projet kangami.
Comment biloko nyonso yo sur le plan financier yakobika oyo eza vraiment kotungisa yo. Zwa temps koma yango. Il est temps qu'esclavagisme est ici là. On est demeuré des esclaves pendant longtemps. Mutu mususu manda mbaza kozwa yango na musala kanisi ke koki na ye. Mais Dieu te voit riche. Alléluia. Nzamba kopesa yo mbisolo ebele e kozala kaka pona yo te, mais kozala po ete okanisa pe ba mususu pembeni na yo. Amen. Notre richesse doit être partagée. Comment onyo soza kotungisa yo? Toi qui es dans la situation difficile, comment yango? Dans peu de temps, nous allons commencer notre prière. Amen, amen. Parce que nalobaki lelo vraiment to côté yate, mais lelo to kobonde là. Nous allons prier le Seigneur. Parce que makambo na biso ebongi bana ko changer. Aussi liko comment? Bandeko na biso baza en ligne. Zwape morceau de papier. Je sais que belé baza na libanda ya Congo na bapoto mais baza kobika ba mususu pasi même koleka obiso batozali kat na obatikaka awa. Pour réunir les débuts du mois, il faut ça la 5-6 jobs na mukolo. C'est dur. Je sais que nous sommes en train de vivre des situations difficiles. Ba situation na onyo so na komango pe na kat na bout de papier. Yo pesika ozali okobonde longo na biso. Pambate bongi makambo ebongwana. Tolobaki ete percé. Alléluia. Et ça progrès rapide, spectaculaire. Où ils allaient réaliser après avoir surmonté les obstacles. Obstacles étaient les mélibiso toko surmonter yango. Amen, amen. Bato ba tele melibo mo inabiso po ba fande la ba finance nabiso toko déboulonner bango. Amen, amen. Ba esclave oyo basili kozo bampunda na yo bazako dondo likolo na yango toko kitisa bango na losambo. Amen, amen. Il faut zo esika na yo ndenge zamba sili kobongisa. Amen, amen. La percée, il y aura des progrès qui se feront rapides et spectaculaires. Si manabiso kobonde là. Donc il faut attendre au moment où très sérieux pour to kobonde la solo pour être que les choses changent dans nos vies. Amen, amen. Tosili ko comment? Comment? Nazo pesa yo tango. Bamba te tongi to banda ko bonde la. Boumbu et gomitango esila. Boumbu sur le plan financier, il faut qu'il soit fin. Alléluia. Makambuzamba sili ko bongisa pona yo pe pona tina na ngai eza minene. Bongito simba yango. Bilaka ekomitango yango ekokisama. Zamba zako kende kofungula bikuke. Akofungula yango pona tina na yo. Et si kozalaki na accès te okozala na accès. Parce que la faveur et la grâce de Dieu vont t'accompagner. Amen. Bato batala kayote bakotala yo cette fois-ci. Parce que Dieu marchera au-devant de toi. Zamba kotambo la liboso ya bomo ya bana na yo. Ozana bana ebele basili kotanga baza kozwa misala te. Ozo komituna komitungisa au fait et kozala ndenge nini. Mais zamba ebi situation na bango. Akofungola bikuke. Amen, amen. Tosili ici? Oui, soko sili ici. Ozui, toza ko telema siko likolo. Telema likolo. Tozo kende ko bondela.
Amen, amen. Oui, tous les sala bitumba ya kondima. Alléluia. C'est un combat que nous allons déclencher. Eza bitumba. Lokola na bisaki yo ina ndoto na vision to na sonjo yo. On est tenté de vouloir s'échapper avec des richesses, mais on va ne pas nous laisser facilement sortir avec ces choses. Alléluia. Tous on de récupérer biloko na biso. Mais ça ne sera pas facile. Il faut que tu s'armer, tu la déterminer. Parce que ça dépend de nabomo inabiso. Parce que bomo inabiso est bongi et bongwama. Faut que tu aies conscience ya kobonde là. Peut-on s'engager katina na lo sambo. Na mukanda Ephésiens 6 chapitre 10 et 6 verset 10. Et le dit au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable. Alléluia. Kolata bibundeli yamolimo. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu pour pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable. Bibelobi, car nous n'avons point à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les principautés de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Alléluia. Tozo bundana milimo. Omoni, balobi Daniel, asi abondeli nzambe ba libéré lipamboli na ye. Mais le prince des Perses, a telemeli anjaza comme malipamboli na ye. Amen, amen. Abi okolekate. Ce qui Daniel a lembaki na mabondeli na ebité, ce qui anjo koleka. Il a persévéré dans la prière jusqu'à ce que Nzamba tindi secours à Michael pour libérer l'ange porteur et la bénédiction à Daniel. Nous devons nous lancer dans ces combats. Ezabi tumba ya molimo. Tuzakoya kobonde la Nzambe. Mais tokobonde la maboko polelete. Nous devons nous armer de toutes les armes de Dieu. Amen, amen. Alobi, c'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Résister dans le mauvais jour. Moment où tozo kobi kaoyo, ezaba moment malamute. Ce sont des mauvais jours pour Natina Nabiso. Parce que des choses stagnent, ça n'avance pas. Nyo seza ya kotele ma ya kokanga. Toza kolia lipa na kolela. Toza kombitune ce que lobi suto kolia. Te. Nous devons tenir ferme. Tolata bibundeli na kotanga kuzonga kotanga ngote, mais nous savons les armes de Dieu. Balobi, il y a le bouclier de la foi et bongi tolata, ceinture ya vérité na loketo na biso, oyo casque du sali na mutu, épée de l'esprit oyo ezali lobana nzambe bongi kozala na maboko na biso, zèle ya évangile de paix, lokola sapatu na makolo. Alléluia. Okoyebisa nzamba alatisa yo na butu ya lelo. Kobanda mutu kino linzaka na makolo. A équipé yo pour le combat. A équipé yo pour la bataille. Pambate zabitumba, tu es en train de pouvoir te libérer. On ne te laissera pas partir facilement. Bako engager force. C'est force contre force, puissance contre puissance. Alléluia. Mais réveille-toi, prépare-toi. Lata bibundeli ya molimo. Lata kanda ya molimo. Senga nzamba kembi sa maboko na yo. Front na yo a dirsir yango lokola diamant. Nous allons faire une attaque sans recul. Otobenga ka rabe sente, loba rabe sente. Batmusu baibi rabe sente te. Ezabato bazalaka na vevende baibi rabe sente. Alléluia. Rabe sente za attaque sans recul. Il faut to ningisa ba position oyo mungu na ba barrière na efo ningana. Il faut to kende kuna. Nous devons arracher, nous devons sortir. To umelitangu mulai na kati na situation oyo. Et nous devons sortir de cette situation. Prépare-toi. Bondela siko nzambe. Alatisayo. Qu'il t'équipe. Bondela. Alatisayo bibundela molimo. Kobanda mutu kino linzaka na makolo. Alatisayo. Bambate bitumba ezako telema. E kombi tangu yobima na situation oyo. Okobima yango na petete. Okobima yango na kati na lo sambo. Ibongyo se révolter. Senga nzamba ekipe yo. Seigneur Dieu, toza kopusa na liboso na yo na poko alelo. Yolobi ete, nous n'avons point à lutter contre la chair et le sang, mais nous avons à lutter contre les principautés, les dominations,
les esprits méchants dans le lieu céleste. Olobiete se revêtir de toutes les armes de Dieu. Seigneur, voilà, toye na pokwa lelo. Kosenga na yon kolo, o ekipe biso na pokwa ya lelo. Yahweh, na yeri boso na yo. Kosenga ete olatisangai bibundeli ya molimo. Latisangai casque du salut. Latisangai bouclier de la foi. Pesangai kondimana tangu na itumba. Matisa kondimanangai nkolo. Matisa kondimanangai Jova. Pesangai mopanga weza liloba na yo. Liloba na yo ezala na maboko na ngai. Ezala na bibebo na ngai. Tangu na ko prononcer yango. Ezala mandoki. O ezali koloko bima. Contre banguno basiliko telebela bomo inangai. Latisangai sentir ya vérité nkolo. Vérité ezala na loketo na ngai Jova. Latisangai sandal kolo ezali zèle et évangile de paix. Lokola sapatu na makolo. Pesangai bouclier de la foi. Jésus cuirasse ya justice. Et olatisanga na yango. Kembi sangana pokwa oyo nkolo. Kembi sangana pokwa oyo mokonzi. Kembi sa front na ngai. Mbunzu na ngai kemba. E koma makasi lokola diama. Kembi sa maboko na ngai. Na pokwa oyo mokonzi. Maboko na ngai kemba. E kemba pona itumba. Pwete tangu na ngai siliko koka. Tangu ya kobima na boumbo siliko koka. Tangu ya kobima na bobola siliko koka. Tangu ya kobima na misère siliko koka. Jova, équipe-moi. Équipe-moi ce soir pour le combat et pour la bataille. Telema mokonzi. Alléluia. Alléluia. Oh, Rabba Sante Mai. Zwa siko eteni elamba otia yango na se. Zwa papio komaki makamboyo. Et si li kotungisa bomo inayo eza kotungisa vi na yo sur le plan financier. Tia yango pelongo. Soko tia yango pembeni to likolo na elamba oyo. Okotambola na baoba sepela kotambola na kobondela bakotambola pe bazoko nyata yango. Si tu vois que tu peux garder la même position, oza kobonde la position moko na konyata yango, sala yango. Tango esili kopesa melabiso sikoyo ya kobondela, nous allons prier le Seigneur. Penzamba ko sala bilembo na bomo inabiso. Amen, amen. Tozoko yende na kobondela. Zwa siko position ya mabondeli. Amen, amen. Nous allons invoquer le feu de la destruction de Dieu. L'obana nous fait de la destruction de Dieu. Okobondela, okosenga moto yo ekita. Ekita likolo na ba sacrifice. Au monde des ténèbres, asale la ba sacrifice. Ba sacrifice ya mabe. Azwa situation na yo, amemango likolo na hotel moko boye. Batie situation na yo wana, batie libonza moko wana sacrifice maléfique. Pe baza koloba maloba ya mabe likolo na bomo ina yo. Balobete oko fulu kate oko kendete musala ata utanga classe eko profiter na eloko moko te. Ata usala ka mombongo eko fulu kate. Baloba loba makambu bakanga na bondoki na bango. Mais biso tozana makoki. Nzamba pesi biso fongola ya ko renverser toute situation. Alléluia. Oui, toza ko lata makoki nzamba pesi biso. Oko senga le feu de la destruction. Et kita likolo na sacrifice nyos ya satana. Oba bonza likolo na hotel ya bondoki. Oeza kotelemela misolo na yo, mimbongo na yo, etelemela ka salaire na yo, etelemela ka business na yo, etelemela ka entreprise na yo. Balobete bonzi biloko yo poete nyoso yo kosala ekende liboso te, efuluka te. Yo za kotelema na butu ya lelo, na makoki yo kola pesi yo. Senga le feu de la destruction, moto ya libebi, ekita likolo na hotel maléfique yo. Eziki sa sacrifice yo. Oeza ko réclamer ba finance na yo. Banda ko bondela nzambe. Alléluia. Beta maboko bondela. Que le feu de la destruction moto na nzambe ekita. Ekita likolo na hotel oyo. Hotel oba mema ba sacrifice ya bondoki. Ya bonganga. Oeza ko réclamer situation financière na yo. Oeza ko réclamer musala na yo. Oeza ko réclamer ba entreprise na yo. Balobeta attaque mati attaque iti eloko moko te sacrifice eko kangaye bonde la zambe moto ekita le feu de la destruction Yahweh moto ekita na pokwa oyo na kombo na yes ekita kozikisa nyoso ba sacrifice ya molili ya monganga ya bondoki oeza ko réclamer situation financière na ngai. Oeza ko réclamer misala na ngai. Oeza ko réclamer ba projet na ngai.
Oeza ko réclamer ba entreprise na ngai na kombo na Yesu. Moto euta na likolo. Ezikisa, etumba, ebebisa. Nyoso ya molili na kombo na Yesu. Sacrifice nyoso ya bondoki. Epela moto au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Oeza ko réclamer mimbongo na ngai. Ezika au nom puissant de Jésus. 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 Na kombo na Yesu. Moto. Ezikisa. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. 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 Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Ezika. Oye reklamaka vina yo. Bomo ina yo. Eloko mo uteza kotambola. Moto etumba yango. Na kombo na Yesu. Ezandengi wana. Okotele melasikoyo. Pouvoir nyonso ya boumbu. Pouvoir ya boumbu financier. Alléluia. Pouvoir ya boumbu ya misolo. Vito za kobike eza vie ya ba esclave. Alléluia. Bato ebele basili kozo esika na biso. Telemela pouvoir nyonso ya boumbu. Amen, amen. Sur le plan financier, na kat na bomo inayo, ordonné yango lelo esuka. Yebisa yango lelo ozoko zwa fin na bomo inangai. Na kozala susu esclave sur le plan financier te. Yesu asiri kosi kolanga kati na makila na ye. Lelo pouvoir na yo, likolo na bomo inangai, esili. Bondela na kombo na Yesu. Bondela. Pouvoir oye bongi esila. Pouvoir esclavagisme. Pouvoir ya boumbu. Ebongi esila. Tango molai ba maintenir yo lokola esclave. Lokola mpunda. Butuna moyo zako sala. Salaire ya malonga ezali te. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Pouvoir oyo ebebi sama. Pouvoir oyo ekweya. Pouvoir oyo ekweya. Oeza koteme la vie financière na ngai. Pouvoir oyo ekweya. Oeza koteme la future na ngai. Oeza koteme la misala na ngai. Oeza koteme la projet na ngai. Oeza koteme la entreprise na ngai. Oeza koteme la finance na ngai. Na kombo na Yesu. Ekweya. Kweya lelo. Pouvoir na yo esili. Nguya na yo esili. Nguya na yo esili. Nguya na yo esili. Na kozala su esclave te. Na kozala su esclave te. Bokonzi na yo likolo na bomo inanga esili. Nazako bima na boumbu. Boumbu ya finance. Nazako bima kati na yango. Na kolela lisusu te. Na kozanga lisusu te. Na kokelela lisusu te. Vi pouvoir na yo. Na kwe isi yango. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Lelo. Nazako tambola likolo na yo. Makoki epesa meringai. Yako kwe isa yo. Pouvoir nyos. Ya esclavagisme. Pouvoir nyos. Ya boumbu. Sur le plan financier. Na kwe isi yango. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. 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 Bondela ekweya. Lelo ekosila. Enyoko liye tango molai. Oleli tango molai. Kwa isa yango. Pwete pesa meribiso. Na kombo na Yesu. Tozako bondela. Ozako telemela pouvoir nyonso ya sorcellerie sikoyo. Ya bondoki.
oyo contrôlaka vie na yo financière. Eza na batu mususu batinda bango bandoki spécialisé. Bango ba contrôlaka ba finance na yo. Ba contrôlaka yango ezala na bandoto ezala sur le plan physique. Yo mona kaka oza kolota, moyibi moko aza koya koyiba saki na yo na ndako aza kokende nango. Eza na mbongo. Okomi kolanda ye mbango okomi bitumba. Alléluia. Waneza bomo ya kintoki. Oza kotelemela vie na yo. Lelo kotelemela vie oyo, pouvoir oyo ya sorcellerie. Oza ko contrôler vie ya finance na yo. Ezwa moto ya molimo mosantu bondela pouvoir oyo sila ya bondoki. Bondela zam. Au nom puissant de Jésus. Yahweh toye kotelemela pouvoir nyonso ya sorcellerie. Ya moyibi oyo ibaka misolo et ibaka bambongo. Eza la vie physique, eza la sur le plan spirituel. Na bandoto na kombo na Yesu. Même sur le plan physique, na sala kamusala et futakate. Au nom de Jésus, pouvoir ya sorcellerie. Mot, yamba mot a molimo mosantu. Ekite la yo, oyiba kamisolo, oyiba kawa finance na ngai. Lelo, suka na yo, moyibi, lelo suka na yo. Okoyiba lisusu misolo na ngai te. Okoyiba lisusu bambongo na ngai te. Okoyiba lisusu bozwi na ngai te. Na telemeli yo, na kombo na Yesu. Bokonzi ya bondoki. Oye kontrolaka vie financière na ngai. Na telemeli yo na kombo na Yesu. Pe na tindi moto ezikisa yo. Moto ekutana na yo. Au nom puissant de Jésus. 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 Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. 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 Bondela. Bokonzi ya bondoki e bondie sila. Oye kodre la vie financière na yo. Ekweya. Ezwa moto ya molimo mosantu. Ezika. Na kombo na Yesu. Telemela molimo nyonso ya souffrance sur le plan financier. O batindi na bomo ina yo, batindi yango na bafaire, batindi yango na musala, batindi yango na business na yo. Ba dépêcher molimo yo na ba source ya revenu na yo. Molimo yo po ete ya ko troubler vie na yo, po ete ya ko bebisa, po ete ya ko panza. Lelo molimo yo okoliye ye, okokanga ye, po ko exposer na moto ya molimo mosantu. Bondela. Molimo ya moyibi, ya souffrance sur le plan financier. Oye yaka koyiba, kolelisa yo, kanga yango na bomo ina yo. Akoyiba lisusu te. Na kombo na Yesu. Yo molimo ya souffrance sur le plan financier. Batinda yo na ba faire na ngai. Batinda yo na ba source de revenu na ngai. Naza koliye yo, naza ko kanga yo. Naza ko expose yo na mot, yoka mot, yamba mot a molimo mosantu, ezikisa yo, etumba yo, esprit de souffrance, esprit de contrôle, esprit de souffrance financière. Zwa mot etumba yo, mot ezikisa yo, mot epanza yo, mot etumba yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Molimo yo na kangi yo. Na expose yo na moto ya molimo mosantu. Ezikisa yo.
moto ezuka kate, moto epelaka seko, etumba yo, na butu ya lelo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Okobondela. Télémélange était à souffrance. Télémélange était à limitation sur le plan financier. Et ça, la banzete, balona na bombo inayo. Bona ko limité yo. Balona était à souffrance. Rien que ozangaka, ozala mobola. Alléluia. Télémélange était à souffrance oyo. Il y a limitation sur le plan financier. Télémélango, o balona na fondation à bombo inayo. Les locaux déracinés étaient oyo. Oko déraciner yango pe oko tinda yango na moto. Moto etumba yango. Ezikisa yango. Bondela. Banda ko déraciner yango. Banda ko pikola yango. Zete à souffrance. Zete à limitation. O balona na fondation ya bomo inangai. Sur le plan financier. Na kombo na Yesu. Lelo. Na eko pikola yo. Lelo. Na eko pikola yo na misisa na yo. Na kombo na Yesu. Yon zete à souffrance. Sur le plan financier, j'étais à limitation. Nazako pikola yo, ofana na fondation ya vinangai. Pona koleli sangai, na bobola, na kozanga, na kokelela, na kombo na Yesu, na telemeli yo, na eko pikola yo, peko bwaka yo na moti, soit consumé. Toi, arbre de souffrance, j'étais à limitation. Sur le plan ya misolo, nazako pikola yo, ko bwaka yo na mot, na kwaki yo na mot, soit consumé, soit consumé, soit consumé, soit consumé, soit consumé, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, Alléluia. Zongela Sibanangai. Olobi, je déclare et que ma fondation est ancrée en Jésus-Christ. En ce qui j'ai reçu tout ce qui contribue à la vie. Et je prospérerai à tous égards. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bon de la sikoloba ete na ko prospérer. Bomo inangeza kati na Kristo. Iloko moko te ko kanganga lisusu. Bomo inange ko fuluka. Satana zasuna makokite. Fondation ya vida ngeza kati na Kristo. Bila keli mabeza suna isikate. Ngana ko fuluka. Ngana ko kende liboso. Ngana ko zala mutu munene. Iloko moko te ko kanganga lisusu. Na kombo na Yesu. Je prospérerai à tous égards. Je prospérerai à tous égards. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Bomo inangeza kati na Kristo. Mutu moko tako limite nga lisusu. Na kombo na Yesu. Ozoko kende kobuka boumbu nyonso ya kindoki. Ezana ba boumbu mususu ya kindoki. Bakangao na prison ya kindoki. Osala kakuna butu na moi. Sur le plan physique, tu ne prospères pas. Parce que tu demeures dans la prison de la sorcellerie. Tu es un esclave des sorciers. Osale la kabango, bazo fulu kana miloko na bango ya moliri. Lelo ozako briser servitude nyonso ya sorcellerie. Ozako affecter bomo inayo sur le plan financier. Oza ko affecter bomo inayo misala na yo oko briser yango lelo na kombo na Yesu toza ko bondela alléluia au nom puissant de Jésus na yeko telemela boumbu nyonso ya kindoki oza ko affecter bomo inangai na yeko briser yango na kombo na Yesu servitude nyonso boumbu nyonso ya bondoki ngana sala ka musala ekenda kaliboso te e prosperaka te pamba te na zamo umbu kati na bonganga pe bondoki lelo servitude eza brisé na brisé yango na kozala lisusu bo umbu te na kozala lisusu banganga te na kozala lisusu bandoki te na zakobima na servitude ya bondoki sur le plan financier na zakobima bao bakangangai
bazako kwe na butu ya lelo na kombo na Yesu na bimi na servitude na bango na bimi na boumbu na bango na bimi na boumbu na bango na kozala sous esclave sur le plan financier te na kozala na bango sous na butu te na bimi au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu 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 onction ya molimo mosantu et briser esclavagisme nyos kati na bombo inangai na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus ozako bondela okolobete toute alliance de pauvreté zongela simanangai ba alliance nyonso ya pauvreté ba alliance nyonso ya souffrance o balona na fondation ya vie na ngai ezala brisé na makila ya mwana na mpate na kombo na Yesu allez bondela briser ba alliance ya pauvreté briser ba alliance ya souffrance ezala brisé o balona na fondation ya vie na yo o fulu kakate o kenda kaliboso te ba alliance ezala brisé au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus ba alliance yo sur souffrance ba alliance yo sur pauvreté o balona na fondation ya vie na ngai na kombo na Yesu na eko briser yango na makila ya mwana na mpate lelo eza brisé lelo ezo pazana baliance ekotele malisusu te o ekangi bombo inangai tango molai baliance ya souffrance baliance ya pauvreté na eko brisé yango na poko lelo na kombo na Yesu lelo baliance ezo prendre fin na zako brisé yango na bombo inangai eko sala lisusu te na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus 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 na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu hallelujah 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 ozoki zongeli simanangolobi je déclare je suis connecté à l'alliance éternelle l'alliance d'abondance en Jésus-Christ par le sang de la croix et au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ozongeli Susu, je déclare que je suis connecté à l'alliance éternelle d'abondance en Jésus-Christ par le sang de sa croix. Au nom de Jésus. Tozoko kende liboso. Siko ozako kende ko détruire pouvoir nyonso occultisme ya bonganga, ya bondoki. O ezako contrôler vie financière na yo. Alléluia. Ezako contrôler yango à distance. Bamsusu bazakuna na bokandanga. Bamsusu bazakuna na bokacha kacha. Bamsusu bazana bokatola. Mais influence na bango ezako atteindre oti ozana Kinshasa. Bazakuna na mweneditu. Mais baza qu'on manipule sur le plan financier à Kinshasa. Alléluia. Les locaux détruisent le pouvoir. Ou est-ce qu'on contrôle à distance ou de près. Système nyos sur surveillance. Ou qu'on brise yango. Ba caméra nyos. Ba système d'écoute nyos. Ou ba tia na bomo inayo. Brise yango. Système nyos sur contrôle. Brise yango. Tozo bondela. Alléluia. Bondela. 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 Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na eko brisé. Na eko brisé. Na eko brisé. Système nyonso surveillance. Na eko détruire. Pouvoir nyonso occulte. Yabonganga yabondoki. Oeza ko contrôler. Vinangai. Sur le plan financier. À distance. Baza kuna namboka. Mais baza ko influencer vinanga na Kinshasa. Lelo. Bokozi na bino esere. Na détruire ba caméra na bino. Na détruire système ya communication na paralyser yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu ebebi sama ebebi sama ebebi sama ebebi sama au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus
Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Ebe bisama. Na paralysé ba radar. Na paralysé ba écran géant. Na paralysé ba caméra. Système écoute. Ya surveillance. Na baby si yango. Oeza ko sala ma distance. Bazana mboka. Bazana ko contrôler vie na ngana Kinshasa. Lelo. Na baby si bokonzi na bango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Nakota tola elonga. Alléluia. Nakota tola elonga. Yagologota. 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 Alléluia. Nakota tola elonga. Nakota tola elonga. Alléluia. Nakota tola elonga. Il régnait, les démons tremblaient. Il régnait. Oh Jésus, il régnait dans ma vie, tous les sorciers tremblaient. Oh Jésus, il régnait dans ma vie, tous les magiciens tremblaient. Oh, il régnait, les démons tremblaient. Jésus régnait dans ma vie et tous les sorciers tremblaient. Jésus régnait dans ma famille, tous les magiciens tremblaient. Oh, l'homme de Galilée, il est ma vie, l'homme de Galilée, il est ma joie, l'homme de Galilée, ma délivrance, l'homme de Galilée. solution. L'homme de Galilée, il est ma vie. L'homme
Galilée maboko makasi. Amen, amen. Oui, eza kaka avant goût, lobana no avant goût. Normalement, il y a la penza veillée de prière. To pupola ba si genyoso kino nasuka. Mais comme nous sommes na sima ya tango, on va arrêter d'abord là-bas pour aujourd'hui. Alléluia. Tukokoba kupupola sous dimanche. Amen, amen. Dimanche bengi sabango zana bandeko no bazako kemba. Makambo na bango efulu kakate. Moma yango epese biso ya kobondela. To ya liboso na Nzambe to vibrer. To renverser ba situation ya bombo ina biso. Yemoko ya lobi Yesu alobi ete obino boko fungola na se efungwami. Alléluia. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le serpent, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Alléluia. Nous allons renverser biro konyoso. Bomo ina biso esfuezo a vitesse mususu. Amen, amen. Loba aneo eza ane na ngai. Vula enoka te. Ngana ko prospérer. Amen, amen. Bible lobi, le royaume de Dieu appartient aux violents. Au kasate ko lali na bongi na ndaku na yo, ezana batumo banda ko sambela pona yo pe pona bana na yo. Te. Yo faut la responsabilité à la situation na yo. Amen, amen. Nous devons nous faire violence pour te changer makambo na bomo inabiso. Loba eko changer. Pour être Yesu akosi makambo ngo. Kobosa na moi etendi na yo te, kobosa na moi papier na yo te. Bomba ngo bien. Tozozonga sous dimanche awa. Dimanche nde tango to clôturer complètement, to kotumba biloko oyo. Pona ko ba ma situation oyo esili na bomo inabiso. Na ebisa kibino na kopesa bino mwa sekele. Sekele wana etambolaka. Mais moi na libérer ngo lelo ezate. Bokomona sekele ngo ezani dimanche. Boya ebele bozanga te. Zamba pambola biso.